Aye, mama oyo aye bi kufana na bana, mama malamo, dala evandeli na ye, mwasi ya mute mapeme maboko pembe, la reine dinga, mama oye bi kusolola, balobito sabone, biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki yo rate etali yoye, ona yoka kite, ona mona kite, dala ewana mama kitoko, evandeli malamo, la reine. La reine Nzinga, moi c'est ma casse mon de Vencedora, moi c'est la longue bitumba. Bon, ma fille Nanga, y'a le bozo, n'a zo senga merci, n'a pas de nyon sauvement, ou bozo like, n'a ou bozo s'abonner, n'a ou bozo partager, ba émission, y'a la reine Nzinga, n'a pas de vema azanabino. Lelo na yega kapona sola na ba fidèle nanga sa conseil oyo oyo conseil na opesa bino e uti pa inanga moko conseil vema ona opesa bino na mayele ko na zana ngona buzoba ko na zana ngona sagesse ko na zana ngona na memeli bino na ebike batu ba kolanda nga baza bata mayele bele e balanda kamulie Vencedora na ebike bo kolanda nga yo pozo landa nga pa yo zali ofimba ni deja oy oy susalinga lo banini melanda yo kanga soko yo kanga te Italio nga ta ona pesa conseil na lo bake oy akoyo kanga esa malamu oy akoyo kanga te Italie conseil onga linga pesa za boy bandeko basi bandeko mibali Eglise eza esika ya koluka basi te, eza esika ya koluka mibali te. Eglise to kenda la mingi pona kosambela. Tango zo kende eglise bi oza nanda kosambela kano mbeti mikole kuma na ba reso sosyo, ozo sambela no nanda kumena ba internet wana eza malamu. Me kosambela kaka biti moko te, nzambe pesa nga mobali, nzambe pesa nga mwasi, nzambe salabu. No, eloko malamu, tango tozo bonde la memi nanda ku. Même temps tozo ke ba eglise to kendaka mingi ke nzambe to sambela ka mingi nzambe asunga biso donc a pardonner biso na mabe o biso to sala na malamu o toza nango nzamba tia kati na biso to sala kana bolamu wana ape ba probleme na biso o toza nango ezo uta wapi nzambe tala likambo oyo boye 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 donc makambo ebele mutu na mutu azala na likambo na ye oyo asambelaka eza malamu me eza mabe yo moto mabana bana ko sambela kaka nzamba peso mobali kaka nzamba pesa yo mwasi wala teza malamu te tubuite mikumba ya biso to me mango pa nzambe nzambe ayambaka mutu nyoso tango zana paso sengi nzamba ko yamba yo ozana douleur nzamba ko yamba yo ba miyibi kuto yibi osali mu boni motema nzambe alimbi ape ayambaka bino soki ochange na ndenga solo ya wana bande konanga na ye apona ko jije binote na ye ka apona ko pesa conseil na mitema ko ezoka o bato bazana ba douleur kati na bango bazo mwande ba salate bazo kende mingi ba eglise pona ko lunga ba douleur wana soko ya ko conseil o nga zo meme na bino bande konanga yi eza na biloko ebele ona meme li bino eloko ali boso za eglise eza esika koluka ya koluka mibali te Eglise eza esika ya kosala likelemba te. Eglise eza esika ya musiki te. Eglise eza esika okoteka biloko te. Eglise eza esika ya kotonga te. Eglise eza esika ya kobondela. Kende eglise kosambela nzambe. Tanto na eglise wana ser moko mwasi oyo nzambe aponaki mpona yo pe eta mosusu aza na eglise. To mobali aza na eglise. Kende kosambela me tango omoni mpena ke motema na yo tuti mpo na ser moko donk omoni mpena ke nonono osepe na ser moko benga ye sala tu kota na contact na ye bosolola eza malamu mingi soki ser mpo aza d'accord na yo eza malamu to soki oza eza ya nzambe ser mpo akobondela nzambe akolakisa ye soki omoni kaka ser mpe amipesi mpa na yo seke nzambe alakisa bino wana bobandisi kokotala bapoint nini oyo paster ateyaka ava ya kokushe kozala mwasi na mobali ezosenga nanu bolanda vema balwa mpenza bolanda bible ndenge esengeli wana eza malamu papa Charles bameko mpe akopambola bino bino mpe bozala ba eglise mosusu bosala kaka bongo bapaster na bino mpe bakopambola bino mpo bapaster abie baza ebele na mokili ya bie mpe te baza mpe ebele yango na bandeko na ngai oyo eza conseil nazopesa bino eza malamu
pourquoi bato bazo ke na église ba o bazo ke luka mibali nzamba zo pesa binote o bazo ke luka basi nzamba zo pesa binote nzambe soka so pesa moto libala te on eza pourquoi peut-être yo moko na no changer te tant mo nzamba zo mona ke kati na yo ozano moto moko ozala motema moto moto toza moto moko respect ezate c'est pour yo moto abo c'est pour comment nzamba ke pesa o deja mwasi comment nzamba ke pesa o mobile eza passé eza na bato belé ba msusu pe mona asave ma malamu ozomo na pena comportement na ye eza vraiment bien azo ke pe église azo ke no sambela mais asa célibataire tantôt oza malamu osambela mana bosolo nano zo mwa cité bato bazo seka yo ndenge ni yo oza ka malamu boy ozo mwa cité ozo ka mobali te tantôt mobali na yo to mwa sina yo oyo nzamba ponela yo ina musika pa yazali nano pe a changer te nzamba zo luka ke tant mososo a changer po akuta nsabino omoni vinde ngeza bon ya wana ndeko na nga Bolanda vema Conseil au Mulher Vencedora zo pesa bino ekosunga bino tango zo kende eglise omemi biloko na sake oke ko defisa eza vraiment malamu te nyonso ta nzamba zo tala ke ozo ke sambela ete mais ozo ke teka biloko tango zo kende eglise oke ozo ke lokwa bilongi ba mama wana oba ozo mona ba omba za malamu bo sala muziki eza pe kitoko te nzambe tozo ke sambela to tozo ke sala muziki eza bien te bali ke lemba ba sera eglise to sala bali ke lemba biso ba ta eglise eza pe bien te eglise eza eglise so bo sala ma kelemba eza malamu bozo sala ngona libanda na banda kuna bino privé bo sala ma kelemba bino ke bo ke eglise ah serio pesa ki te pesa mbo eza malamu te bande kolanga o eza conseil oyo ngai na yebi ya moke yango na homme mena bino epe ekosunga bino nde kolanga yango na ba papa ba mama pa ebozali oyo baza ba célibataire bo mitunza wana bino te po lelo mokili oyo ekoma omoni nzambe ava pesa motu atalaka mpe motema ya motu mingimingi na bacélibataire po eza omoni bato baza bacélibataire bazalaki bamarie pai bazalaki esembaki te pourquoi yo moto ozoluka elongi ya nzambe nzambe apesaka ozwakaka mobali nokinoki peut-être nzambe azolinga ta moni ke mwana nga azosambela ngai pourkui naki epesi mobali kaka boye noki mpo ecee aniokama lisusu pourkui napesa ye mwasi nokinoki ecee aniokama lisusu nzambe azozela ke ta na yo ekoka ta na yo soki ekoki okosepela ndeko bomona yango teke ntango boza bino moko bomona yango kaka gena anga bato bakoseka nga anga boye no bato bakoseka ote ndeko na nga kangama kaka na nzambe sambela tala eloko nini eza kati na yo oyo ezalaka keta mosusu mwasi akoka kosuporte yango te peut-être mobali mpe akoka kosuporte yango te soki otali neti eloko wana mema kati na yo ekozala malamu po omoni libala tobalaka mpona todivorce te mais tobalaka mpona tozala libela soki moto adivorce eza na bato ebele basekaka ey bango ekomaka sujet ya matongi soko yo ozotonga moto mais yo ozala nano kofi te ozovivre na mokili ecee oyebi lobino bako mpe badivorce bamisusu basala ba 30 ans bamisusu basala ba 20 ans bamisusu ba 22 ans bamisusu ba 15 ans mais yo oza na libala ta mosusu 10 ans kotundana ekoki te bie 15 ans ekoki mais nsinga eza molai nzela libala ezalaka te ke eza eloko moko ya pete te eza eloko moko ya nzela molai mpo oyebi te lobilobi yango wana bandeko na nga eloko yanga na koteya bino oyo nga nayebi bandeko na nga bacelibataire leye tozomona bato ebele bazokufa bato ebele bazokufa mpona nini mpona bashok mingi bazoko koseporte bashok ya libala te mingi mpe ememi bango na sa mabele bakufi mingi eza boye eza malamu te yo ndeko mobali yo ndeko mwasi ntango oyebi kodivorce na mobali to na mwasi oyokisango ke mobali wana bala to mwasi wana bala esalaka bino mpasi te eza normal ntango odivorce na moto moko wana mpe abali na ye wana mosusu mpe abali eza mabe te eza sikoyo mabe na bato ntango oyoki ke mwasi abala okomi na ene bamisusu kutu ene wana ebota komoke kutu koswanisa na mobali ya mwasi ya bato
on est comique, ce qui est dingue, mais sous ce pays, à côté de la NIT, mais souci latier. Dans souci, on a quand même une belle attention, l'estomac, on a quand même une belle AVC, on a quand même une belle AVC. Et ça, mal à monter. Il y a un conseil, on a un repas, et ça n'a pas de basse, et ça n'a pas de balle. Bande de Bolanda. Divorce, divorce, et c'est le moko et sa gamabe. Mais, balo bango peke, loko mi batumi balé, soki batambouli nzela mokote, bakabwanaka. Moutouna sa ebiango, et sa bongo. Siko soki oza mwa sa mayele, okosa an dengenin, okoye ban dengenin na ko vivre, dengenin na ko zaila. Po eza la base bile, bakoma soki dengen a divorce, toka koma na e libre, naba ndindi, naba pigeon, naba kaval. Naba nini donc yi apona kali susute eh a changer il a telecoma différent a yeba ba pays nyon so ya ba Europe tout a si sango déjà ko tambula eza mala monté ndeko mwasi tango divorcé zala na yo ndenge oyo zali eza normal tamso ko kuta na moto tamso moni ke moto ne simbité poto yebi ango bien eza pe na mibali ebele bazala bango ba mibali te kombo kaka mibali me bazala bango mibali te ba misusu bakola na bango na bongo te ba misusu vi na bango ezaka bongo azwi atiki azwi atiki azwi atiki siko mama oyo zola na pokuta na ba situation wana te zosenga nini ezosenga koyeba kotambula tango zotambula na yo malamu nzamba kotia yo loboko pe akomema ona nzela malamu ozo tambula bien ozo bondela nzamba kotindoka kape bato malamu kaka pembeni na yo yo mona na liboso zo tambula bien te koma kopesa yo mobali akopesa mobali ndenge yo mtu zo tambula na yo bien te okende boyo ke donc bato nyonso bayeba yo deja otanga misapi nyonso tina makolesila kokende kende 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 eza kitoko te biso toza basi il faut tobepesa kana no pe respect ya nzoto na biso moko eza malamu mingi po mibali toyebi mibali bele mibale bele mitu esala na ngolo sote soto na poto oyo eza mibale bele bakoma na bango bilula lula alula oyo yete alula oyo yete alula oyo yete bazoe bate cause oyo o bazo baila te yangwana bakoma na bango moko ba vie koma bango kana omela komela baba banini banini pona nini bozo bozo mema vie na bino bien te bino bokansa ko zwi mwasi oyo tiki osusu oyo tiki osusu tiki donc bomona ngo lokole za lokumu eza lokumu te yango ndeko mobali yo pe antake mobali boye bake mibali pe batulaka na mokili mibali batulaka tango za mobali mipesa respect yo moko po ndenge bano bake basi basambwaka mibali pe basambwaka yo moko tango zo kende nzoto na bato nyonso bazomona ngo ozo sambwa na yo mwasi nyonso ayebi yo deja ozo sambwa basi basambwaka mibali pe basambwaka si boye ka conseil o mulher vencedora vraiment amemeli bino vema ekosunga bino na vina bino na lobi boye bolanda nga malamu Eglise bokenda kosambela kaka te bapesa mobali na ndako bofuka makaka kate nzambe pesa nga mobali pesa nga mobali eza malamu yo moko nanu mitala eske kati na eloko nina nzalaka nango oyo peta mosusu mobali wa kosupporte yango te kanda o nazalaka nango kanda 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 senga nzambe alongola okanda wana eza malamu lobi lobi tango oluka mobali tango okende oza na motema moko ya bomama yo pe mobali ndenge moko mosana yo kotala kaka basi misa kolula lula basi soko ozosambela ozokende eglise o nzambe apesanga mwasi ozosambela na ndako nzambe apesanga mwasi akopesa ndenge nini mwasi nzambe abata kopesa yo mwasi omona bozotambola na mwasi ozotala nsima po nano change te eloko wana bandeko na ngai liboso na tomitalaka nano fi na biso soki tomitali vena vi na biso omona ebenaki te ngai pema makambo ya basi na tika na koki nokutana nga mwasi po motu nyonso atalaka soki motu alati mabe motu nyonso atalaka mwasi pe soki moninga mwasi alati mabe mwasi pe atalaka po miso etalaka me kolula eza mabe yo papa sambela mingi nzambe longolanga emolimu wana mago nazalaka nango wana ya mabe ya kolula kaka kabasi so namoni kaka mwasi kitoko aleki liboso na ngai ifo kaka nasala tu nasolola na ye nasala nyonso na ba reseau sociau narataka basi te so namoni kaka mwasi ifo nalilinga ye kaka ndeko na ngai eza malamu te wana nzambe akopesa yo mwasi te
oyo nazoyebisa bino mema bokanga malukamu nga nayebisa ya bino bomonaka kaka te ke molie vencedora ye mpe alingi nini ntango mosusu maloba oyo nalobaka na bino boyebi te misusu ezalaka ke omoni biso tanto otyaka bakamera makambo mosusu tolobaka toyebaka te makambo mosusu eyelaka biso kaka na motu kaka mbala moko motu abandi koloba yango na ndeko na ngai yo motu ozolanda nga mpenza kanga makambo oyo nga nayebisi bino omita nanu yo moko soko moyi mpena ke yo moko makambo oyo ozalaki nango ya mabe ya kolulalula ya kofinga basi ya kobeta basi ya kogangela basi soko omoni ke makambo wana ozalaka nango su te osambela nzambe nzambe alongola yango kende eglise banda kobondela nzambe apesa yo mwasi akopesa yo papa zala na kondima landa maloba molie vencedora azoloba soki biloko wana oyo ya mabe ozalaka nango vraiment otiki ozokende eglise to na ndako ozofukama nzambe apesa yo mosungi bovanda okozwa ye me soki kaka eloko wana kati na yo otiki yango te obana ozwana satan banotindo kaka basi ebele mpo ayebi ke misu na yo etondaka te akotindo basi ya ndenge na ndenge omona basi yango mpo ozozwa bango omwai okokosupporte bango eza te oyakei osutuki boye suki ya pembe suki ya pembe koko omoni eza mpena kitoko te apres eloko mosusu na koloba bato oyo mingimingi baza mitema mabe ezala basi ezala mibale bato ya mitema mabe ntango yango bandeko na nga bomipesa na nzambe bolongolaki motema mabe mpo nayebi ke mitema mabe oyo bato babotamaka nango yango bakolaka nango moto ya motema mabe akosala ndenge nini azingi maboko akelinga mwasi na ndenge nyonso mobale epa alingi ya mibomba mi na ye nyonso me sukasuka motema mabe ebimaka yo mwasi ya motema mabe makasi motema makasi motema mabe karatere ya bambe obombaka makambo na mitema bato baene ezala mwasi ozala mobale soko oza moto ya makambo wana fuka mabondela nzambe sala gene mpona likambo oyo oza nango ke ngai nazalaka boye gene nzambe akosala akolongola makambo nyonso wana oyo ya mabe motema makasi oyo ozalaka nango motema mabe oyo ozalaka nango nzambe akolongola yo mama yo moto eza na kati ya ndako soko omoni vrema ke mobali nazala na ye malamu mama komona te ke omonela mobali yango non ante oza belle oza soki kitoko yango ndenge notangaka mafuta mama keba libala eza mpona kitoko te libala soki ezalaki mpona kitoko mbele basi ebele ya mabe baza na mabala te mbele kaka basi oyo ya kitoko bato baza na mabala libala ezalaka mpona kitoko te mobala alandaka mwasi selo ndenge azomona ndenge na ye kati na ye respect na ye botosi na ye nyonso wana yango mobala alandaka mwasi biso mpe basi ndenge moko basi balandaka mpe mibali mpona kitoko te mpona kolata te soki mpe mpona nini no. Mwasi oyo asolosolo atalaka nanu ndenge mobali azozala na ye surtout mwasi alingaka mingi mobali oyo arespetaka ye meme mpina miso ya bato oyo agangelaka ye te mobali oyo vrema oyo aza mpenza oyo azozwa ye mpenza swe na ye makasi oyo mpe azolinga ye surtout kolinga mwasi alingaka balinga ye soki olingi ye antuko okovanisa mpema mwasi mpe na ndako ata kutaza ndenge nini okovaa na ye tomona mpe bele baza bagrand saper tomona mpe bele baza kitoko me mibali yango bavandaka batouler moto akolinga bango mpe aza te koma garso ake kolinga motu batie songisongike garso azalaka bien te garso azalaka eza dela malamu te po soki bakome deya kolobake yokena garso eza motu mabe ya ashanjaka kaka basi eza ya mabe eloko wana bapapa mpe bochangaka mpo eza ya mibali ebele bakenda sango olingo obala kaka boye bapekisi yo olingo osala kaka bapekisi yo eza malamu te baoyo bapapa oyo boza na bakati ya ndako oyo bozokoka so kolinga te mpo bozoka na mitema bokoma na mpasi bokoma kobanga kotu kolinga mwasi mpo okoyoka loba moko akoloba ne okozoki so lisusu okoka te susu avc papa na nga kobanga te vanda sambela kaka nzambe na yo basi oyo ya malamu oyo baza na bango oyo mpe babangaka ke mobali alinga ye andima nsima nango na suka nango esala eshoke bazali papa vanda calme kangama na nzambe oyo obondelaka omonaka nzambe akokutanisa bino kokutana eza nango esika ebele ata na basente na esika tokenda magasin tobima kaka bopa nzambe akutaniso na moto ata kaka na banzela kaka pa oyokata kaka fe wana nzambe akutanisa na moto donc kokutanisa moto oyo nzambe akutanisa na moto eza nango ndenge moko okokamwa yango na bandeko na nga vraiment
eloko kana kwa koyebisa bino yango na vema bato bazala ba shock yo ba kokasuko linga basi tena ba oba kokasuko ndima wipa mibali te bosambela nzambe ya kututa nsabino bosambela ka nzambe ya kututa nsabino bofana kana banda kote bukenda na bino misala soki pamoni ke uzana kongeshe kende kotambula na njela kotambula wana nzambe ya kutanisa yo po na njela pe ya Facebook mimi na njela Facebook ezana ngo vema bon nzambe yemo kaibi ndenga tutanisa kamo yango na rendi nga tango nozo nobeta kaka sete nandobeta kaka sete pona magambo etali mapala na kulemba bino te na koya suna ba conseil msusu poto homo na batu ba okufa mini na kulemba bino te ba merci tosuki boye tokuta suna deuxième numéro bye.